Sakana te so bomoni orange kaka yeba renaissance ekipe ebima na vita dega so bomoni noir na vert vedi v ya bana v club tala, tala transport ndenge eyindi nga mpe navandi awa na victoire donc eh, Dona Kapambu Congo Shop na Londres eh, José de Londres mokolo Congo Shop na Londres tala nde makambo ezoleka eh? nga moko naza nazwa baplan de bomona nga te so nalingi bomoni nga so nalingi bomona nga te tala tala baplan tala transport ndenge yindi ya kosakana te otie tembo otikali eh? renaissance wana babengaka yango fibo donc eza ya koyinda tala koto kuna tala awa toza na tout près na victoire na KV donc nga moko artiste na bino nazwela bino ba image na marque ya système Ibrahim ya Nzambe na nyonso motema ya ma Charlotte Pigeon 20 pesa ntango ya bino hein? Hein? Anti tata amisi kitoko eh, Belinda mama na ai Carolina mama na Belinda yango wana hein? Donc, joli piri pion nabosani yo te Eh? Awa toza na Kini, eh? Kini tala population. Kini tala population donc naozela bino ba image bozwa Kini bien bien bien.